Bokota bande momani ki azongi bolimbisanga bande kona pesi bino mbote mamani ki azongi mamani ki aye bokota nazozela bino bokota po teto baksa please lolenge nzembo ya ndeko na biso pichu alobi ete kala te tokoyeba bango misala bango ekobima polele bandeko na ngai mamanike aye tolobela makambo tozomona ezoleka na internet bandeko na ngai tokolobela pe ngai mamanike na ye nakolobela nyonso lolenge mamanike awuti na RDC bolimbisanga bo excuse nga lolenge na awuti na RDC nini oya malamu na mona RDC na nini o mabe bandeko o na uti komona na RDC kuna ya mamanike aye kobeta sete bandeko nzamba mona bino esengeli biso bana poto to solola kata mutozoke na bamboka na biso esengeli tolobaka o ya mabe o to uti komona na mboka na biso pe ya malamu o to moni na mboka na biso afin que esunga pe poto zali ça fait longtemps bandeko na depuis ngana na poto mona moke na yabo mwana bandeko na ngai na cerveau na ngai na ibika RDC na ngai o na ibi na bomwana me oyo na wuti komona sur place eloko mususu bandeko na ngai na wuti komona même kute ndaku papa na ngai sika vandaka na ibi yango lisusu te na bimaki lokola mupaya lokola mwana mukeba simbi na maboko nga mama mubimba comme ça bandeko RDC to betaka tolo to betaka RDC chez nous RDC pa na biso bandeko to bima kuna na bomwana me na kimukolo bandeko o nga na moni et salamate oyo nga na cerveau na ngezali eloko mususu oyo nga moko sur place bandeko na kemona eloko mususu eloko oyo nga na moni ya kitoko bandeko na nga kitoko eza aéroport pourtant to bimaka aéroport ya kin ezaka tellement mabe ezaka mabe bandeko aéroport ya kin ya aéroport ya njil et comme wana vraiment lo sako babongisi aéroport kitoko et comme le quoi aéroport nyonso ya poto lolongo to mona kawa oyo pe ya RDC et comme tellement kitoko kaka eloko kitoko nga na mona RDC kaka aéroport mais ko kita bozo kita na aéroport anjilo wana tellement ba shege bandeko nanga ba shege bato azolanda bino ebeleko ko senga bo pesa boye bo soko sali erreur na kati aéroport na libande aéroport baleki na biloko bandeko nanga tellement bandeko nanga ko kende embouteillage eza na mboka wana na lui incroyable les mboka te mboka te bandeko o na ba cerveau na biso baki RDC mususu mais sur place o biso tozomona mususu bandeko na ngai nazo bisa bino mboka na biso zotala bato ne bakoma kwa ba fantôme bato bakoma kotambola na yebi kuto explication te na opesa pour premier jour kana komi na RDC na natima kona na RDC na koma na ngalo kola mutu moko kwa bébé ko ba simbikara balaksa banzela na yebi na ngai loko moko te même parce faut balaksa nga oyo moni oyo ko to komi na quartier 1 o mais quartier 1 oyo zakana bikalpitus nyoso bandeko ezala sute mais nazo tuna wapi quartier 1 molili bandeko na tokite na 18h to uta na poto tokiti 18h nazo mona ka molili bandeko to utama molili bandeko mawa ozoka mawa ozomona bato ebele ozotuna yango bato ngo ebele bazokende wapi tellement bato ebele bazola so oyo quartier 1 mais bikalpitus wana po biso to ebaki bikalpitus yango bandeko la quartier 1 bikalpitus ezate batonga bandaku nde bazomema mama nika na komi lokwa na oyebele ko motel bazola sanga oyo njil na yebi eloko moko te bandeko na ngai nazomona kaka ble bato ebele pe bandeko na takene na mobile na ngai nyakina basemeki na ngai bakozonga na aéroport bando bazola sanga ko lakisa tozoke papa na biso baba nga ta lupango papa na bino ya ngana ta lupango papa na biso za ibo ete na ebika na tango makalma pango zaka minene babalabala ezaka minene babalabala ngo koma mike ba mapango ngo koma pembeni ya se
mystique na mystique bandeko bazo benganga tel pong na bino yango ngabi non pong na biso te bandeko nyonso flou na flou pe na vert kokoma na komia binzambe na ngai omboka bato belé boy bozo tuta na batu ba wenze koma partout na otuni Seigneur na eko sala ni na mboka oyo na tuni oyo vraiment kinyo to nobela kini yango na bandi na kolela sur place pona binzambe na ngai na bina koke na aéroport à Suisse na ke na ambassade ya Suisse po ete na zonga po mboka oyo sepe na ngana ngote bandeko batu tel mebele batu ebele tel mona bana mususu bazoya bayebaki nga na quartier na biso babinga Yannick Late Yannick c'est toi Yannick na komi verti na bilo na zaki nango na komi ka kwa mupaya lukoka mutalibo mako na zota ka batu comme ça na mais quoi mais RDC ngo ide yangoyo bandeko na koma lokola nga mama mobimba bakara quelque na komi lokola mwana muke na yebi ata eloko moko te na batu nyonso na komi ko kababiloko kwa mutalibo mapo trouble salinga na mwa bato yele na mesa na bato bele te na so mutabinaka mama na nga za maladi comme ça nazoka mbongo pour na god na pesi na zuti ser na ngata no ser na nga yoka ngandi ko seka bila nga basara boyete yo sengeli ovanda no na bi vertige na mona bato bele bande ko na premier jour kaka to komi na bandi ko le na ngai na bande wa nzambe na naiko sali na mboka oyo na bina sepe na nga ngote na zoka kama kelele na makelele bande ko na makelele oka mususu kuna lokwa to vanda kisuki na prince ozuka makamu nyonso ezoleka libanda ne bato bazo crier bazo ganga soki pe njiri kimbanteke bamsu ba ganga ba taximen bamsu ba ganga soki quartier bamsu ba ganga lemba soki lemba bande nakika comme ça na salika comme ça na binzambe na nguya nebi na otuna est-ce que makelele wane na otuna bato bazaki na est-ce que ça normal makelele oyo za na mboka oyo est-ce que batu wane belé ba otamba na nzela ba uti wapi bande kona tellement RDC comme na batu moko ondika batu bakufa nyonso balamuki ba ekokita na RDC batu ebele otaba misusu ba otamba na ba poto na tali na leli bande kona ba embouteillage bokindaka bokanga baka comme ça na taxi soki na taxi botelemaka comme ça batu ebele na otuna nzambe na lola oyo baza batu ou bien bazaba monstre ou bien batu bakufa ba ekokita na RDC bande ko nombre ya bato nga na mona RDC vraiment na sepel na ngote tamuke na sepel na ngote makelele nga na yoki na RDC kake loka onga na moni bien aéroport ta bokita na aéroport batia place à robot la ba poubelle mais jour na ngwela ndi pona bandi ko lela na mo pa na utambola te bamsu ba benga bande ko na ba benga nga okay tela kingandi te ndeko yeko ke na bina ko mona mutu moko te na kotala mutu moko te pona zo mona ka nombre bat boleke belé na ndenge bat bazo tutana na bat bakoma ko teka partout na tuni est-ce que bato na bozo teka libanda boko kuta na marché te po boteka na tuni so eloko moko na ba micro bat bazo ganga tongo bat bazo ganga na tuni bato ba ogangela nini siko bande ko na bato bakomi ko teka na RD sona mutu muso teka ba téléphone na ye mutu zo teka ba téléphone bande ko na fo simba micro bande ko RDC ba kondia mboka botala peli kambo oyo yo na tuni na ko ki mawana bana classe na bisiko bana classe ngaku tuna nga mupaya na ina mboka wana mina za concentré te to longa mboka na bo mwana bande ko na za concentré te tele mama kelele na mutu na ngeko kutu ko kanisa te lo mokote na kuma ka ko kababilo ko nyonso na pesa mutu so ka ira auto musanga na pesi kaka nyonso akene na potika ngana za à l'aise na ko kabatu te na lobi na bato hotel na mona mutu moko te a déranger po makelele oza libanda ezo kota tina chamba pa bato balali na bi me ezamboka te biso to uti na mboka poto pa kimi ezali to ye na mboka wa biso to mona pe ata mu pepe moko pa bien mais to zo mona ka bato belé bazo tutana bato kake belé bazo tala bato ngo koma tellement méchante bande ko na bato bakoma ki méchant c'était mo na bi weza mboka te na bi semi batia mo essence bato bakufa na RDC wana mais souffrance ba souffrir bande ko na boko ko imaginer te faut que ndaka kuna omoni yo moko bi weza mboka te bande ko souffrance on na mona bato ozomona bato bazo tambola na ba la gomme bazo tambola likolo ba poto likolo ba poubelle yo na tuni yango ba kontina biso mboka ba kozwa idée te ke ba poubelle wana bato ata bozolo ba ke bo peto ya air bobi o bo peto ngana mona bo peto te poto comparer na Suisse te to comparer ata na France te
même bamboka miso to mona na Europe pe salité zali mais to comparer te bande ko na souffrance za na RDC na yebi ko totene na olobango na so to na batu bakenda kuna est ce que bino boko kango po nga kutu muta Suisse na koki na ngate na so na batalman pe ba ko kana bango RDC te ka batu ba ko kango batu France baza batu ba vandi est ce que batu baze belé mais na tuni est ce que bozo ba bopeto nga mona nga ngote na zo mona kaka ba terrasse na bango tellement étonnant na basalité moko incroyable yonga ne ko tuna bakonzi ya mboka RDC nga mama Nick mama Toli ya ba mama na tuna est ce que bakonzi boza na RDC bozo mona basalité bo soto eza na mboka anate batu nyonso nanga na zolia chingom na tuna po biso na Suisse chingom te boka na poubelle na tuna est ce que chingom ona olia est ce que ngape na ko boka na ngape na nzela pe po na zo tambo kuna milangi tozo tambola na ba plastique oyo bandeko nanga yona tuni bande ko na RDC bolobi bopeto ngana mona nga bopeto te po biso to tambo likwa ba salite zo tambo zo likolo tuna na otalo ko na nga wapi to tambo likolo ba plastique o tellement ba plastique to talo ba venir sur RDC ba comment otambo ba plastique na wa mela ba secret so ba silisi place o boka ezate ba boka ngwapi bande ko na kana balabala na balabala ba plastique ngo e comment to lubaluko e comment lokola et comme on a ciment ba plastique toke soki babenga ngoni pa batu basomba ba biloko wana bazandu na bango tozoto maliko ba ngana otuna batu est-ce que c'est normal comme ça est-ce que batu bosali ba usine o bosali ba milangi ba plastique pourquoi pas bosala ba batu na ba kosomba ba secret ba plastique wana et c'est ngeli pas boza na place c'est ngeli ba zongi sa ba place so bomeli ba secret sili bosala ta ba poubelle batu ba zongi sa ka milangi na ba poubelle eza lokola bopeto ya mboka siko bino bozotekela batu ba sika batu bazomela place ba koboka milangi wapi batu bazoboka na balabala bopeto o bino bozosala kisakata biso bana poto tomona biso yango te yango na tuna ka elormo est-ce que na batu nyonso basengina ba village bango so bakima ba village ba ko vanda kaka na kini ba sepeka ba vanda kini poto bondi pe na kinga boaso wapi babenga ngo wapi tomoni pe mena aéroport na pembeni aéroport mu pepa bien zakuna tellement mu pepa kitoko za pembeni aéroport mais batu bazate batu ba préféré bango nyonso bana maoka ka bafanda kaka to tsalo kwa ba masina banjil kimbanteke matete ba kotu balemba omona ba kotu nyonso to tsalo ba kasavubu batu plein batu na limete oto bana mona limete na place à calme limete kimi eza surute bande konanga makelele yongona tunabi bande ko nanga kutu na oya su RDCT na vraiment pardon bande ko nga vana yako RDC wana fonga na vana na monika place zeki bien ma campagne pona ma campagne ya kimia me bande ko nga mama mukolo bande ko na baola basemeki na baola ndanga nazolela kwa mwana mke nazolela na nga bi me nga na ko kana mboka boyete bato bele boy sono meka bato même na kena fondation mo ka bato bele ezo troubler nga tellement mutu tano ke vanda na bandi ko lela kwa mwana mke na baka na bina mobile nanga na basemeki nanga pardon vraiment to ke mbang na ambassade na biso ya Suisse pona baka na zonga nanga na pona koki nanga ite na bina koki nanga te mboka marque ni makelele comme ça he bande ko na ngai tout ça na makelele eza na mboka na vraiment eza normal te tout ça no bato bazoteka so ba téléphone baza na ba micro o batekela téléphone mutu azoteka na aoteka téléphone aza na micro na ye na force neso mutu aoteka aza na micro est-ce que boko oteka pe normal te enfin boteka fo bosimbaka ba microphone po bogangaka osombi téléphone moko okozwa mibala à partir à 6h du matin bato bakolala te bozoganga miko osombi téléphone moko okozwa mibale na ngambu neso mutu mosusu asimbi bafle baza concurrence ba bafle bandeko na ngai nabi eza normal te bakonzi ya mboka nabi botala likambo oyo po mboka na bato maboma bakoma ebele po mitu eno na moi makasi na makelelo eza mboka na tozino bato baoteka babiloko na bao bakomi kosimba ba micro bagangaka bazobenga ba client na bao na ba micro esalama te en plus l'église ekomi kosala concurrence ya ba micro soko na tuni bana classe kanga bana classe bakotanga ba cerveau na bango eza po nga kutu depo na kene cerveau na ngeza kina ko monter naki na komela kwa mutaliboma naki monter na noko kwa ko raisonner na ngate na raisonner vraiment na raisonner sikamo na komela ko kaba na biloko na nga ba ser na ba komela ko landa batu misusu po ba ke récupérer biloko wana na komela ko ba po na bina ko ka ngate na ko raisonner te po makelele na po sa silence ti mobile na nga bi non abengi chauffeur bi zoye o meme pe mele bale moko pa ekimi ezali
bato nyonso bakomporte me mama niki nini yango na bino bakoka na ngai mboka na bino te makele eleki mingi ti bamemi ngai pembeni bomoni foto mona tiaki ngai place moko ya fleuve place ya nakokaki te na seme mbanda na nga banda kotambola nga anakoka nga te mpo na bi vraiment bino bozomona ngo eza normal comme ça mboka ekoza makele boye te fo esika moko ya kimia biso toyebaka balime te toyebaka gombe mpe ezaka place ya kimia gombe lelo gombe koma nango lokola kaka totia lokola gombe komi lokola limete ya ntango ya kala place onga namoni kaka kitoko ezali ngoka makampagne makampagne namoni lokola makampagne ya bandako ya minene onga kimia na makampagne mais reste oyo etikali makele bandeko na ngai yo natuni nayokeli bana classe ne mawa mpo balobi ya avenir ya lobi ezali bana na biso siko bana wana classe na otala bana bavanda banjile bana bavanda matete bana bavanda na limete makele la marque na bana bakozala tani mpo bazala concentré mpo basala baexamen siko bandeko na nga oyo ezoleka na RDC eza so normal te baeglise oyo eza na bozomona baeglise oyo bozomona awa na poto tomona ngo eloko mosusu me kuna baeglise wana bakoma loko banzambe na bango bato nyonso bomonaka makele na biso kutu bana poto nga kutu mona poto makele wana koki yango te siko totiano bato baza wana bozomona moto azoteka azobela na bafle na ye telefone moko osombi moko opesa o mibale na asimi mikro yango mpe bandeko ya voix makasi na face na yeso moto azoteka batelefone asimbi so mikro ya voix makasi na mopanzi kuna eglise ezoyemba na bamikro voix makasi otali so mopanzi kuna babar ezobeta na bamikro bavoix makasi bandeko na nga yango wana ekomi mboka ubie ekomi zamba naye kotuna bino bakonzi ya mboka bamakileli oyo ezoleka na mboka bozomona ngo eza normal eza so normal te soko bana na biso ya classe bana classe naotala bana classe natina kaka komisa naoka mawa na bibana oyo bakosoba badefendre na bango ndenge nini na makelele comme ça biso bamama mibimba comme ça tokrake tokoki makelele wana te nga na bandeli kokoka koyamba bato na bimutu moko te aya kotala ngai mpo makele na okoka na makele te en plus bato afrique tellement bato nyonso baka na basaki ya baproblème na bango to bamona oyo uti poto nde yo komi nzambe oyo osisa baproblème na bango bandeko na ngai yo naye koloba likambo bapoubele mpo bozoloba bopeto mo biso tomona biso yango te ngai natamona yango likoba bapoubele ngai na mama nik natamona yango likoba milangi bapoubele bato bazolia babiloko bazobwaka tellement ozotamona nzela miyibi tozotambola elongo komi kaka saki no comme ça moyibi mpona komi na yango lokola azoba bandeko na moyibi aye bandeko nabi nzambe RDC na biso na mutu toyebaki RDC mosusu na miso na réalité tokokuta RDC mosusu mpongo na bimina alokwa mopa baomemaka olingo kende njile olingo kende nakomi na alokwa mopa na banjile yango ekoma boye me bolakisanga te wapi Sainte Thérèse nabi nayebi nanga Sainte Thérèse on te batuninga me nabi nayebi nyonso te wapi wenza gambela wapi marché soki marché central nde nayebi nanga eloko moko te nde baomemanga kaka lokwa bebe kaka moke bazolakisa bongo embouteillage bandeko na nga bembouteillage yo natuni bembouteillage wana bandeko na nga eza normal te eza nalobi enfer ebanda deja na RDC so boyebi te bandeko na nga enfer eza kuna na RDC awa te na poto yo babi bato afrique vraiment ta boyaka mpe bofongola biso mpe minoko mpa botiaka mbanga bato bavivre enfer bandeko na nga oyo eza na RDC eza normal te omona bato na balagomba lati bazonyata bambula ebeti bazonyata bapotopoto na balagom na bango telema bato bazoteka na bapotopoto yo natuni eske nzambe na ngai bakonzi bazali bazotala oyo ezoleka na mboka wana bato telema bakoma pauvreté bozwa so babiloko nakoti bamagasin mosusu bandeko na nga nakoti bamagasin biloko ya kolia prix moko na Suisse primo na Suisse na keso ba fruits ba raisin non so ba raisin ezo coûter na mbongo na bango kuna 5000 francs congolais na tuno bande kuna est-ce ba mama wana ba papa na bazo gagner salaire ya combien ba gagner combien bande vous changer $100 ezo si la bino sur place mais na tuno nzambe na lola est-ce que ba bazo vivre en enfer bande konanga pauvreté oyo eza na RDC maintenant otuna biso bana poto ozokoma $100 changer ezosilo sur place otuna bongo bango bavivaka awa $100 bande konanga eza nango so mbongo te na RDC $100 okokabila ndeko no $100 aosala ngo nini aotekela ngo nini eza nango so na valeur te bandeko na bimboka oyo na bi bato baovivra kuna baovivra na mawa nzambe
nzambe aza na RDC ozomona bango souffrance wana ata tobeli na biso togangi totei bango na lolenge nini mpo bacerveau na bango eza traumatisé na makelele bato bana RDC tokoki koteya bango lolenge nini ekokota bango te bandeko na nga bolimbisanga mela mwa mai mateya tokoteya lolenge nini mpo bato ya RDC ekota bango eza pasi bandeko na ngai eza tellement pasi yozomona bazwa baeglise wana bandeko pasi yo natunaki leta esengeli atala vraiment makambo ebele eza na RDC mpo babongisa okotala baeglise makili eza baeglise bakomi kosala bacohérence bapaster bakomi kosala cohérence yo paster mpo mona na vrai paster fo tonga temple ya monene na kamwe batemple tala minene me batemple na ezani baeglise bakomi kosala totika baeglise mosusu ezanga nano baafrike na kini wana eza bapevalongo nekomi telema batongi po kuna cohérence yo lingo mona vrai paster fo tonga temple na yo ezala telema monene yo natuna batemple ya bino botongi nzambe moto avanda batemple wana eno bacerveau na peuple eza na détruit bacerveau ya bana classe eza na futi eza na détruit eza na kaput wana allemand baloba kaput so bootongela bo batemple ya minene estce bayebisi bino nzambe avanda na batemple wana yo bomona trop de dégâts na RDC bozomona bato bakomi kodore bapaster na bango bozomona bachantre na bango bosala buzoba mpo bakoma lokola nzambe bakoma baintouchable boma bachantre wana bomona baoyemba bakoma batelevizio na bango bakoki kotala barepeta kaka bakoki repete kaka omona chantre wana azoyemba baorepete ata 10 fois kaka ye abima loko star yango bozomona bapaster wana aoyemba na ye mpo asala déjà temple na mpo kuna ekoma cohérence yo fosa cohérence ya temple na yo pour la saka yo nde boso bate ba temple bosango na bambonga bandimiti totano kwanga mama niki boy na kokuta na pasteur moko na kozwa na makelele wana etrouble nga na mutu na ko kabele pe pasteur na mbongo na ngape na memi ya passe ya souffrance a poto na zoka mbuna bambiene longi likoni makelele leki na ko koza concentrer te siko tozwa place ya bana na biso ya classe bande konanga tozotala ka ba débat ba pasteur wana bakomi kolalela bino bana bapaster wana bakomi kosakanela bana na bino po boza na oconcentre te po makele leki tellement bacerveau ya bandeko na biso mingi na RDC eza ya kobeba bandeko na makelele tellement bawenze ekoma na bawenze ka partout bato nyonso yango bato bazala na bawenze te bakotaka te bato nyonso bama oteka na balabala mona aveni moko plein na bato tuni me bato na bauti likolo bakwei na se bato na ntango akala mpe bato bazalaki ebele boye te yo na tuni bino nyonso bolelaka akini bokuta pe te bokepe mina baaéroport kuna mopepa kitoko place ya kitoko bovanda bato bakomina bakoki esika moko mpe bato yango ozomona bandeko na babangaka na bango nzambe te bakoma na bango miyibi bakoma na bango basalikaka te omona okeli kosomba yo oza client ozokota mpo somba eloko okuta mamango oza oteka na akanga nano elongi azotala ono na banjela okota na sanga linzaka ntina motu me otuna me naza cliente te naye kosomba biloko te mama ota mamango ni ya kopesa ta bonjour bakarater moko sale caractère bozokosa te bosambelaka bino bato ya RDC bozokokosa banani bokokosa bosambelaka ntango ozokota na magazi ota mamango tala vimbana tellement bikolo ebele komi kuna yono ayebi te so barwandais nyonso bakimi na Rwanda bango nyonso bakimi kuna baye na kovanda na kini vraiment bacomportement moko na ntango akala bamama na biso bacomportement bizarre bongo ezalaka te bamama na biso baka na bolingo tellement bolingo eza nango surtout na RDC wana omona moto mosusu motu kutu ndeko no azoteka yo lupangu mpe avandi mpe azosambela mpe abi dimanche ake église mpe ateki yo lupangu mpe oye mpo kofongola mbanga te mpe azosambela mpe abi nabangaka nzambe otola bango bime nzambe vraiment akoma na chose bando na RDC bato babanga na bango nzambe te bato babanga na bango nzambe te kuna ekomi ko osali mwa ligablo na yo osali mwa oyembi na yo komi mpe pasteur osali mwa temple na yo bandimi bakomi vie privée na yo okomi so komvuka bandimi wana okomi mpe kolala bana na bango mpo mama nini akoloba mama nini kuta koloba aza na pouvoir te yango tozomona bapasteur wana bozomona lolenge botalaka bino bapasteur baolala bana na bango mpe botalaka bino moko bomona kaka bapasteur wana baosakanela bana bato bajeune fille baba age moko na bana biso toboti me baosakanela bango bamama na bango bakoka koloba te mpe botalaka bandimi wana bandima magablo mpe bazokontre bapasteur na bango vraiment incroyable nabi
vraiment mbokana eza passe po ebonga eza na bi RDC na vandi na kanisa na bi RDC obiso to bana bomwana eza yango to perdre yango to bungi yango to bana bomwana mboko to bana bomwana ezaki mboka moko elengi mboka moko esengo ba mama na biso uta mama mukolo azaki respect tango mwana muke mama azaki respect mama zoko le kuma ba mama ezalaka mais siko le kuma ba mama ezate ozokuta na magazin na poso mbabiloko mama ngono na kangana na longi yoko kote lebo tango mona ka bibisa ba dollar abanjo salva aseka na mwa muke ako ngape na be ba comportement bino bizarre comme ça na be vraiment ezopesa c'est après dimanche bokola taper kitoko bokena ba église en plus ba to ngo pe ba koma wo miyibi muta leo mbongo azoba ka sambelaka pe ya leo mbongo ko bisu ko finga yo muta ngo ateki yo lupango no sombi ya souffrance ya poto ya mbongo ya souffrance onyo kwa mina souffrance pe ateki ngo na kopa solo banao asambelaka dimanche akeko sa ba jeune akeko sa ba ndeko na wezo na RDC eza ngo su normal te ponga mama niki namona ngelo kwa malonga te kuna namona ba comportement ba bizarre namona nga normal te pe batongo bakoma ba insolente bakoma opesa to ba langage mo mabe na bika ebo sambela ka lokuto bo mona ba pasteur wana bazo sakana bana na bino ba pasteur wana bazo ko tonga ba building na bango so ba temple na bango ba mbongo na bino po ena no bino no supozo banga na bino nzambe te ena no po oya banga ka nzambe akoyeba no ko respecter mutu aza pembe na ye boza na respect envers bande ko na bino te bozo nyoko la bande ko na bino presque batono ba koma mitema mabe mutema lokundu tellement na moni na ngati na mona dei tango akala ba mama so baki mwa mama msobi na sambira ka mwana alleluia nzamba bat na moni na ngati na mona ki méchanceté kuna na RDC na moni ka ba caractère moko bizarre ozokota na magasin mutu apa mbone se mutu afata na tango mona ba dollars obimisa apa komo obimisa mina komo sexa yo na banzia bat ba otama miyibi partout moyibi azo fongola sac ngaba fongola nga sac pa moyibi ko obina ko oganga te bandeko na bi okel mboka na bengi na mwana nga sac à côté na bengi Christophe ta moyibi mpande na fongola nga sac nga yibanga mbongo bon mwana nga ndenga ganga landa moyibi wana abi batumba yo ozo puta mwa miyibi bazolanda bino tout en tout nga binzambe na lola weza na osumboka te alleluia nzambe na lola yo tozomona ba mama wana so belia ni tozomona ba osakanela tozomona ndenge bazo sakanela bana na biso na RDC na biba kondi fo batala likambo oyo bakondi na biso bazana po batalo ndenge bana bakomi bazana bakomi na moka babwaka bango comme ça mutalobela bango azate mutakotala bango azate ba pasteur na bazo telema bazo tomba temple na ba pasteur bazo tonga bino ba pasteur boka ngai ba temple na bino obozo tonga na ba mbongo ya mitoke ba mama wana ba souffrite ba pauvre ba mama wana na tango kutu namona na tango ka tomona ba mama so ata maputa namona ba mama ka mikolo ba ta maputa ba jeune mama a partir ba 50 ba so ba koma olata ba pantalon po culture na biso no ba culture congolaise ebungi nango ezo bunga po namona kutu respect ya ba mama congolaise namona ngo te namona ka ki méchanceté ba mama bazanga ba manière ko solanga batu bandeko na ngai ozotela ba pasteur na batungi ba temple na bango ba komisa bandimi na bandimi ba koma na mokalo ko ba meme comme ça ba bendaka basinga etika muketo mona bandimi wana ba église wana RDC batia ba ko basinga te po ba bendaka bango po ba yango to na Facebook ba osa ba bêtise moko tellement élevé muta ko tellement po alo bazate car les mêmes bandimi wana o ba pasteur wana o ba chantre wana bazo lalela bango bana kaba mama wana bazo kontile sou ba pasteur wana bo moi c'est normal te eza normal te o ezoleka kuna bandeko nga foza kaka mwana Suisse foza kaka mwana Allemagne foza mwana ovanda na mboka moko ezali kimia pour comprendre makambo eleka na RDC so saka mwana moko ovanda pays moko mitu comme ça o comprendre pour nga na comprendre nga makambo eleka na RDC te pe na sepe na nga ngote na sepe na nga ngote kini o baba kini kese kini sengo na moni ya makele mutu na ngeza ki troublé makele batu tellement ebele na mutu na nga concentré te pe na moni pauvreté za na mboka na bika nzambe tellement pauvreté nga na moni pe biloko ba mama na nga o bo sukngaki FOVT na pesi bino merci tozo kabola biloko ekoka na ngote boka ba bat bazo ka kebele bazo kuma ka kebele ebele ti bo mona kinga emo na telemi na craquer po biloko bopesa ezoko kaka te na craquer na tem na komika utana aga comme ça po na déjà troublé na mutu na ngai vraiment na binzambe
akanisa RDC vraiment na biba kondi mboka fo bata likambo opo eza normal te on dit batu nyonso balongo na ba village balongo partout baye na bakaka wapi na kin yango baye eza po ba détruire kin tellement et comme na bato ebele kin tellement eza ya kobeba na makelelo eza na kin vraiment na binzambe bato maboma baza tellement ebele po makelelo ki mingi na yebi nanga te bana classe on a so ba cerveau bana classe vraiment bana classe ba koma kotanga bien na yebi nanga te po onga na moni na ndimi na te bana classe baza na concentration ko sa ba devoir na banda na ndimi te ba cerveau bana classe evanda kimia na ndimi nanga te po na yoki nanga ba bafla ba micro pe ezobeta tellement kutu ebeta désordre en désordre ba micro ngokuna ko na ngambo na micro na ngambo wana micro na force kuna micro na sima mukongo micro tina kuma ko kanga na bi vraiment na kuma loba na bato ba voisin est-ce que bino bozo mona mweza normal ata mutu mo ko tele mate po ke ni ko lobela bato wana ba kanga no ba micro na bango ba ndeko nanga tellement na bi nzambe azana RDC na bi malgré bato ba kuma na ba kwa au moins bato ba kuma otambo na comme ça bato ba kuma na ba miyibi au moins moyibi azoyiba nga moyibi mo azoyiba nga yana bina papa okay kunuka to sala moyibi azosola na ngai abina nga mama na okay sala wapi so na yibite na rolia te fo na yiba na so obligé fo na yiba po passer leki bozo pona bande ko nga moyibi azolo ba munoko na e passer leki tukena na place watu ba uta ba libongo pa ba uta ba ko teka ba mbisa ko bande ko so bangala baza tel mebele bande ko bozo ta ma groupe miyibi ba olanda binoko baza groupe bazo banga na bango te ebele bokomika basaki bosimbaka comme ça bazo landa bino tuna ba mama pe ba hotel ba bokeba baza miyibi bango na su groupe wana bozo benga na bango ba wa kokende bazo senga bino ba mbongo bopesa biso mais osali ni pongo na peso ka mbongo na bopete ka comme ça osali le côté outi no ka so na mboka bangala oye na yo kaka na libongo wana po osenga ka no kaka mbongo po ni oyiba ka no kaka vraiment bande ko na ngai na bi eza pasi oyezo le kana RDC nzambe kaka azala asunga RDC wana po tellement bo soto eza na mboka wana tellement on dirait batu nyonso na ba intellectuel baza tellement bele ko ba intellectuel oyo tuna bino ba intellectuel RDC bo zo idée tango omela ba secret oyo bo zo idée ba secret oyo tango osango na ba izine na bino bo tuna pete ba milangi wana so batu ba meli ko kende wapi bozo mo te kaka milangi bande ko na bozo mo na mbula oyo zo beta kuna yango bandako ebele edindi bandako wana edindi pourquoi cause ya milangi oyo baflash oyo baso milangi oyo a cause ya milangi oyo vide bato baza kuna ondie baservo ezosala te mpo bafana bakanisa ozomona banzela ozomona na baterase na bango milangi oyo vide eza ebele etonde kasi yango ezobouche baterase ata baintellectuel batondi ebele bazo baide te ke milangi oyo esengeli basala yango mpe baizine na bato bomeli basikre esili esengeli bokende kozongisa milangi na bino esika bosombelaki afin ke ezonga na baizine wana basali milangi mondie baservo ya baintellectuel na biso kuna RDC eza mpe elala pongi milangi komi bomeli basikre boboki na babalabala milangi wana ntango mbula ekobeta baterase yango tano enano eza na mike banzela mike baterase wana milangi nyonso ezokende kwei na terase baterase eza bouche mai moyeleke eza te yango tomona bato bazolela ebele baterase wana ezodindisa bandaku tellement ebele edindi totali bandeko na biso bazola likolo batol pourquoi parce que moto akozwa ide te ke bamilangi yango ezosala badega na RDC moto azwa ide naza te mpo nga na tambola likolo ya milangi me na mai kosona bato bena mbi ide bokozwa ide te bosala bapoubele bokozwa baide te bosala baizine oyo bosala ezala bamilangi oyo balere bamilangi oyo baflash oyo lere bosala baizine esika baizine oyo bosali basikre na bino afin ke bobenga bato nyonso basombi basikre bameli bazongisaka milangi esika ewutaki ekozala bien mpo na environnement et de peuple bandeko na nga vraiment totamboli nga na temo na milangi oyo tala basala yango comme ça basala yango pla bafinifini na banzela bato nyonso bazotambola na baterase tellement milangi etonda baterase ntango mbula ezobeta baterase nyonso ezali bouché bandeko na nga à cause ya nini à cause ya milangi no betisi te bandeko nyonso ya RDC bosala baizine na bapoubele ekoede environnement
et ko aider public bandeko nanga pour peuple tellement côté la peuple baza na pauvreté bazangi bandako tellement ba mama na bayaki groupe ebele baye bazolela biso bandako bango edindi biso tobi bolimbisa biso tozakaka awa po topesa bilo ya kolia po bilo ya kolia ngutu tozopesa ezokoka te toza na biso te wana po ete totongola bino bandako po biso mokutu towana bandako wana te biso tona biso bato ya gouvernement te bokende kolela gouvernement afeke aede bino batongola bino bandako tellement bamama ebele bandeko bandako na bango edindi bamama ebele place okende eza te baye kobenga biso tokende kovisite ekole moko bandeko na nga so botali ekole mpa bana bazotanga kaka 2 classe apamba bandeko na bokolela bamama mosusu ngambo wana bandako na bango edindi bamama wana bajeune mama na bavideo bango tellement bavideo ebele bamama na balobi bandako edindaki tellement ebele bandako edindi place okende eza te bamama wana bandeko na ngai bake kovanda na 2 classe kaka soko école bana batanga na école moye batanga na école wana eza te bandeko eza pasi bolimbisanga bandeko na ngai eza pasi oyo touti omona RDC nandima ete na omona boye nayebeka na okekuta RDC bonga mboka kitoko namonaka aéroport kaka kitoko nyonso omona bato souffrance osona bamama ebele souffrance na souffrance bamama ebele pauvreté na pauvreté bandeko na ngai tosunga oyo boza bandeko bosunga bandeko nyonso bakoma bamoyibi omona bameme baza na bible na maboko omona moto asimba bible na maboko me aza na ye moyibi akoteka biloko na yo na bopete mpe okotuna epe azowanga mpe monoko makasi tellement namoni bato ebele baosambela kuna bomoninga na Facebook nana akomaki mingi baosamba na RDC baosambela mais bayebi na bango nzambe te mingi tozomona RDC wana bakenda bao batiaka première position na vie na bango eza bapaster bayebi nzambe te batiaka première position paster so paster abi bolongola bilamba bakolongola so bapaster na babe bolia matiti bakolia matiti so bapaster na babe bobunda bakobunda bakokata bilamba mpona babunda bapaster na bango tellement oyo ezoleka na RDC nzambe kaka tellement nza toko koganga biso bapaster tomona ekosila te makambo tomona bapaster bazo bolimbisanga terme na oloba bazolala na bango bana ya bandimi na bango ekosila te kocontinue po enano bamona bango loko banzambe tomoni bango bamona bapaster na bango bakoma loko banzambe bapaster mpe bakoma comme ça bazona kokitisa nzambe bafanda nzambe ano baki nzambe na RDC eza pasi bapaster bazwa place bakoma bango bakoma kokonza yo zana mpo otouche bamona bakomi koloba botouche bawin te babiloko wana bawin esukaka kuna awa na poto te po ana poto so konti tokoma kobeta bino moko na moko bapaster po bodétruire RDC bandeko na eza kobeba grâce ya bapaster miyibi oyo bazotonga batemple minene bosukaka kuna bapaster bozokanga bokontinue kodétruire nde bodétruire bacerveau ya peuple eza détruit bokomi kolala bana bamama wana bamama bakomi kolela bana na bango bozolala bana na bango bokomi kosakanela bana na bango bodétruire tellement bavie mboka na eza détruit à cause na bino bapaster bokomona kanda nzambe na bi 2020 oyo bokomona loboko ya nzambe loko boli kobanga nzambe te bozokontinue mabe na bino bokontinue bokomona loboko na nzambe abakoka kofrape bino po souffrance eza na mboka na foza na miso ya molimo po mona oyo ezoleka na mboka na po eza esengo te tellement bozomona bachantre wana oyo kekozo bakisi batondi mabumu na bango po badétruire bazozwa bilembo oyo bana wana bomona bana wana bajeune fille baza bana na nzambe oyo bomona bajeune fille wana bazolala wana bazozwa quelque chose kati na bajeune fille wana yo mona bapaster mingi baza kuna bali kobala te pourquoi po bamoni ke baza na bilanga na bango bamoni bilanga bazali bajeune fille kitoko baza wana bamona bilembo betoile ezobotama bango bazoutilize betoile wana po bazwaka bilembo wana po basalelaka bandeko na ngai balobi bokontinue po na moni nga mona misu na moni mingi baza na crainte ya nzambe te mingi bazwi kiti ya nzambe bango bazwi bakondi bavandi batongi batemple na bango batie babafle na bango batie bamikro na bango po baintimide bana wana bazobota masika po bandeko ezosunga te bino bato bazokotela bachantre wana bino bato bazokotela basali wana bandeko na nga bozoba ete bamwe batushe bango te banani
bazo toucher betoile ya bana bato baobota masika bana baya bilembo na bango nzambe bazo tia carte na bango bali ko bala te bazo so bilembo wana po ba itiza rango bomona ngo za normal mboka neza détruit bazo mboka neso ba baby simboka ba détruit bilembo ya bana wana mike bazo ya sika eza normal te bango na ba ko bala te pourquoi parce que baza bilanga na bango bamoni belanga bazo mona betoile belé zo bota basani bomona ko détruit bana bato bazo détruire bilembo na bango bazo sa lolenge balingi bazo na sonité bazo laksa mitakala oya na saint esprit ako tema ko silika ba atwana bandeko na bino bo toucher baza nzambe ya wapi ya fuati ya nzambe ya wapi bozo baba toucher bango te bango etake ki bible zoloba ba juste ba ko juger ba ange bible ntolobi yango na loba na bino bo juger bango te etake ki bandeko bokende kotala souffrance eza na RDC boko mona blori ba pasteur bazo détruire peuple ba pasteur ba détruire mboka na niveau moko boko imaginer te bandeko nanga boko imaginer te mutu moko ta ko sepela mboka neza na position wana mutu moko ta ko sepela nango otala ba maman bazo souffrir otala peuple les ont souffrir peuple na place ko kimate bandeko nanga eza normal te bozo ko juger te bidon bana diable les fils du diable ba juger bango te tanke ki soki bana na basakani yo mama ozolanda ngai ozokotra bapasala parce que badomina bino bato nyonso te baza badomina bandeko nanga baeglise mpe ezali awa tomoni te na lolenge RDC koma eglise koko esengeli ezala comme ça te ekomaka moke bana koadore bapaster na bafukamelaka bango bazolalela bino bana bazodétruire bana na bino bazosa batemple na bambongo na bino bozotema te bofongana misu te quel peuple boza kokangama misu bozo ba juger bango te tanke ki bino banani ba juger bino te bozo bana baninga bolala bango bana baninga bo détruire bilembo na bango combien bozo détruire bilembo na bango baloba te tanke ki bozo détruire mboka wana nana koloba te oya yebika lingi mboka na koloba ko telema koloba pona mboka na ye bandeko zo sunga te pe silite bango bazomona baza bakonzi bazokonza na RDC yango na basali batemple na bango yango ona bakolala na bango ba jeune fille oyenge balingi po muta ko toucher bango azate kaka bino bandimboko ya bo toucher bango te baba we ya fuati ba we nini ya fuati ba we nani baza est-ce que nzamba ibi bango bino boye bani bozotana ba misu wana boye bani nzamba ibi bango ba bisi bino nzamba azangi bana bible zolo bango bien nzamba bien za capable ya kotelemisa mabanga ekotelema ko doré ba on se bozoma makamele ka RDC bozo betela maboko bozo bana diable bino nyonso po oza famille na saint esprit ako telemelango ako se plaba acte ele kana RDC te tota ka bitakala bon la station mitakala chaque fois tota mitakala ya frère oyebimi ya sœur oyebimi ya mona oyebimi bande konanga soka ki mwana na yo soka ki ndeko no botala mitakala ngo ba o détruire bana baninga bo se pe nango botala mboka no se za détruire mboka no se kitina se bande konana ko se pe mboka nae mboka biso te be RDC te be mboka lokumu tu be RDC na ke chez moi na kozala l'aise na ko se place chez moi o tabat ba kuma ko fantôme muto se pe nango azate o baba acte ele ka RDC to se pe nango te to eza soni même nga mamaniki nana mindele na mema bango kuna no mema mindele te po eza soni na soni po na mema mindele na ba botala mboka pa to uta eza soni na mawa batu bakoma na bango ko dorer ba pasteur batu bakoma ko dorer ba pasteur pe bakoma ko kosa bino bazo lala pe bana na bino bazo détruire ba vie ya bana na bino bazo baby sa ba vie ya bana bino bazo longola bana bino bazimbo ko telemati ba mama nanga ba papa nanga boko telemati po te boloba bo beta sete bokanga minoko nana kangi bino minoko po boloba te boko belela te ba bokomi ko mona mitakala eza mababet bo la sabino mababe ila sabino ke babanga na bango nzambe te bazola sabino babanga ka nzambe te bana mona crainte ya nzambe te bandeko nanga mama oyo yebi oza na crainte ya nzambe mama oyo yebi oza eli ya nzambe mama oyo yebi oza na toile ya nzambe okotelemela yango koloba okobeta sete obake nzambe na biso azali nzambe ya ordre nzambe na biso azali jouer te nzambe na biso azangi bana te po bana batelema badore nzambe azoloba bango bien mokili o mondio toza bandeko za piko leka Sodome na Gomorrhe nzambe aza capable akotelemisa mabanga nzambe aza na bana babite oyo nyonso bozomona balobaki te bachante bazoyemba pasi eleki bazotonga batemple bamoni mocommerce eza te mosani baosala yango fo basala batemple na bango fo bakoma kolia bambongo mpo bamoni peuple na eza na pauvreté peuple ya na pasi faut pas profiter na misère ya peuple bazo profiter na misère ya peuple pour peuple peuple qui m'a appelé la place au kimate bazo qui m'a ba église na ba église sika so ba pasteur on ba lion ba temi bible le bien au clair je sabia ete bino bo bien ete bo kota lola te bo bien ete bo kota lola te bo ke kotel na porte lola fait que bon empêcher ba na nzambe ba kota lola te to ta mitakala to bi stop
tolembi miteka na bino tobi ete bola na bino nzambe te boyaki mpo bodétruire peuple mais bana nzambe bakotelema baeli ya nzambe botelema mpo te boganga miteka boganga mpo na souffrance oyo eza na RDC trop c'est trop tolobi stop tomoni nga namoni na misu na nga namoni mpa bamama bazosouffrir namoni peuple ezosouffrir namoni mpa bana bazosouffrir na leli asali mosama ntango akolela na binzambe na ngai bana oyo bamerite ni mpo basouffrir bamama oyo basaki lisumu nini nzambe na lola mpo ete basouffrir bamama bazosouffrir bino boza na pitié na bango te bozoboye koyiba bango mbongo boyibi bo bambongo mpo botonga batemple estce batemple ya bino botongi ya minene nzambe ayebi yango batemple ya bino minene botongi komi concurrence batemple nzambe ayebi yango te bandeko tobangaka na nzambe yango moni bozobanga na bino nzambe te boyeba komi kolakisa mitakala totalaka mitakala bokomi kolala bana bato bozosakana bana kaka bandimi na bino bozosakanela bango mponi bozobanga na bino nzambe te bozobanga nzambe te mais 2020 oyo eza année oyo année ya grâce année oyo nzambe atelemi nzambe akotelemisa souffrance ya bamama wana oyo bazolela kolela bango ezokoma kino evandi nzambe na lola nzambe ambe akofrape tokojuge bino oyo akoloba ete bojuge bango te bandeko botelemela bango baeli ya nzambe botelema oyo nyonso bake tojuge bango te tokojuge mpo bible ezo bango tojuge bango abi ete esengeli bino bozala baexemplaire bolakisa bana nzambe baexemple bozala baexemplaire mpo te bolakisa bana nzambe nzela afeke bana nzambe balanda nzela na bino bekolakisa bana nzambe mitakala bana nzambe bakolanda mitakala bote bapaye nini bote bapaye boya bapaye kutu tomona baba olakisa mitakala te bino bolakisa nini bozolakisa biso mitakala mpo ete bato baya kolanda mitakala na bino bandeko tobe stop tolobi stop na mitakala na bino bandeko na ngai tokobetela diable maboko te tokotala mitakala na bino te tokodenonse bino longe bible elobi makambo bozosala na secret so balakisa yango na public devant public ezali soni mpo ete baloba na bato bandeko na ngai oyo nyonso tozomona baza nzambe te boke na RDC bokotala bango bomonake RDC fomeza pasi bande bolandi nga nzamba ngo na bino nzamba pambola bino bavrai bokama na nzambe mitakala oyo bozomona elembisa bino te na nzambe bino bandako na beta yango sete a chaque fois na ba ete boluka nzambe na bino bandako na baeglise te mpo na eglise bokozala desi mingi so bozotala mitakala bomona na bafacebook mitakala bomona ba whatsapp mitakala bozomona partout na bainstagram bokolemba kosambela nzambe mais bolemba te nga na koencourage bamama oyo baza baproblème naye koencourage bapapa baza na problème bolemba te balobi sali ezali individuel sali na yo ndeko kotala te paster wana ayaki nini ayaki ndenge nini aza moponami aza mobengami azali nani est ce que nzambe moto aponaki ye point d'interrogation mais balobi misala na bango yango ezolakisa identité na bango bandeko nanga bolandi nga nzamba mona bino bandeko tozaka wana po toyede mboka na biso RDC ekende liboso twana posa mboka na biso ekende liboso tellement trop c'est trop bandeko bolandi ngai nzamba pambola bino mamanik apesi bino des gros bisous vraiment je vous aime tous merci na bandeko nyonso bosutenaki FOVT nzamba mona bino tozaka wana po tosunga bamama na biso tosunga bana na biso afeke mboka na biso RDC ekende liboso RDC ana besoin na yo ndeko olandanga ana posa ya biso nyonso afeke tosoutenir mboka na biso des gros bisous merci bye merci